Bato baike bakangaki banzela minene ya Goma mpe bapunzaki siège mpe na base logistique ya Monusco. Police ebetaki masasi likolo mpe bato baike bazokaki na masasi ya bayi Monusco. Basali ya Monusco bakimisamaki na nzela ya pakapaka. Bato mingi bakangami na mampinga ma RDC. Bakonzi ba bikolo mpe bakambi mbulamatari mingi ya CEAC, lisanga lya nkita lya bikolo bya Afrika ya katikati, bazali na Kinshasa, engumba ya rdc, mpo na liyangani na bango ya mbala ya 21 oyo ebandi lelo le 25 juillet. President Felix Tshisekedi ya rdc, mokambi ya sika ya CEAC, afungoli misala myango. Mokonzi ya France Emmanuel Macron azali na mobembo na Cameroun, Benin mpe Guinee-Bissau kobanda lelo kino mokolo mwa misato. Azali elongo na ba ministres bane. Ministre ya Russie ya mambi ya bapaya, Sergei Lavrov azali kokoba na mobembo na ye na Afrika. Lelo azali na etape ya Ouganda mpe Ethiopie, sima ya kolekisa mokolo ya mposo na Oyo na nord ya Congo.